pasi to minyoko elati ngai nakolembanaka te kolukaka elongi na yo Yesu. Jésus ya kosekourir ngai. Nazalaki na momesano ya komatamata na Shilo, tango liso koluka elongi na yo na matina nzete lokola zaka yo belelanga bunga na kita nasimbi sutani lokola mwasi akotanga makila kaka mpona kotana intimité na yo Yesu. Intimité komisa ngai momatimati bangomba nandima malili ya libanda ngai kaka ponga na yo tokota na intimité ona mozindo ya intimité nga na kolonga satana ngai nga na kolonga bobola ye nga na kolonga minyoko pe pasi mpe mawa soki naza na mozindo ya intimité na yo maladi mosika na ngai intimité kotindikanga nga nakima lisumu nakokima bondumba se na intimité po soki nakoti na mozindo bonzambe kindumba mosika na ngai escroquerie mosika na ngai nakotambola na vie ya sanctification mpe ya repentance ya botosi lilobano nzambe yango nyonso eza na nzela ya intimité na bozindo ya bolingo yanga na yo Yesu. Yesu nga na ye lisusu koluka elongi na yo papa simanga loboko ngaye nakota na intimité na yo na tango nyonso ata tentation eye kosimba ngai intimité ekoepargne nga na tango nyonso intimité pusa motema na nga na ye lisusu epa na yo kotisanga na intimité na yo